Ebe eza te, oyebi na bamboko nga asali bato na badegré moko boye. Lelo ekoma baignorance, ocomprendre? Nga na mutu mobe nasimbaki mboka oyo na maboko, mais lelo na comprendre ke bana babimi ebele. Omona ye po alinga aloba mitiame, natali te, naomemele bongo te, parce que vie eza na balolenge ebele, comprendre? Lelo nga na ndima Nzambe na badegré moko boye, mpo naomona makambo asala eza ya bien. Nga abeti boloko 15 fois, yango eza témoignage ya vie nanga. Namona monene na Nzambe. Ebele babetango ba deux fois, mais nga abeti yango 15 fois. Keba, Nzambe abonheur, Nzambe amonene, Nzambe abien. Nga abeti boloko 15 fois, 16 fois komarka. Donc naomona yango ya grandeur ya vie nanga. Donc mingi aloba eza te. Manzeli à l'aise, mfeli te kimades na tokoloba mingi te, mpo biso mo toyebi yaya. Bocomprendre nga kaka ye yaya. Babi basi to tosubaka ya kogunzama, toréglaka 3 jours, 4 jours, c'est comme 5 jours, 6 jours bainfection. Donc mingi vraiment ya koloba eza. Donc naki mades nakomaka nde bomoni tantine Mades Dangola, pédé moko azali na petongo. Donc azali pédé moko boye, so omoni façon na ye ezosimba te na kipédé, mais aofoxa yango. Donc apesanga sentiment wana. Donc nga mpe nalingaka nazala pédé moko boye okoma bato balobaki: "Ah, mais oyo pédé moko besimba nango na ye te." Mazaka pédé, mais grâce à Dieu lelo mpe bato bakoma oyo bokoma lokola mwasi. Mais nasalaka wana intention teke bato bavumaki ezosimba na soko mpe na intention. Soka moto atali nga, comprendre: "Ah, pédé azali pédé moko bezosimba te", parce que motu nalandaki mpe so omoni façon na to ye moko oseka. Donc azali pédé moko, donc genre kaka quoi. Bala Duchesse nde olobi, Nada, babrifi. En plus bango to, en plus so tokende na Nada na Brifi, toya mpe famille, parce que Brifi aza vraiment mobali ya grande sœur nanga propre, azala na Bruxelles, Aigle Jaune wana. Vraiment so otuni, oyebi biso. Et Nada aza grand frère nanga, ba tout justement na famille ya banada. Yango mpe nazwaki opportunité to nakeki ya kosala na Nada spectacle. Nayebi ke baimage mpe eza, bato bakomona. Donc nde baloba so omaki nga une fois, loba nango full boss bina file. Donc so obungeli ye une fois, ye pa komaki yo 1500 fois. Donc nga vraiment aza. Donc mpona bato barespectaka nga, nga mpe na respectaka bango. So obungeli nga, ah, naobungeli oyo ebele ya trop, ya trop vraiment. Kutu nakoma atina niveau mpona kosambaka mofali asalaki na bundi na yo. So boza makasi, obeti ngai mpo nga nazalaka bongo. Parce que Sango Pese Pande Babi, le seul artiste comédien le plus impoli de l'Angola. Babi Isaac Pomba. Ah, te, so otie mpoli, obebisi kashe na. Non, c'est le oh, et ça moi le terme. Pourquoi bon nayebi te po biso deux fois toyoka soni na ba terme oyo ezala, il faut ba employer yango bongo, parce que le terme qualificatif faut biso na minute oyo totia eza impoli yango wana. En fait, so olandeli bien, omeki tuna à propos bagrand oyo tu bazala na ngolo, balobaki bango nde bapesa biso chance mpo tosala mosala oyo tosala awa. So baza 10, peut-être okutana na 9 ndenge balobaki a respect. Sylvie, oh, Sylvie, mama, mama, Sylvie, oh, Félix Ndoye, bwana Bobina, clear. Bavanda, babengisi église séminaire, babinde to wana église a bana basi bavanda boye, mibali bavanda boye. Ya nde nalati ye kabe na bike na mwasi funa vanda esika basi baseni basi baza. Tokóma na ntango ofrandi te, tokomi ntango tokomi na ntango ofrandi, tooleka moko moko, toopesa mbote, toopesa offrande. Naleki premier tour, napesa offrande, namoni ka Nzambe aotutanga kaka ya foleka lisusu. Ok, ti Nzambe aotutanga bongo, motema na ngai lasike fo diacre amopanzi na sani, tobeta na diacre ya likambo okama. Ntongo oleka deuxième tour, nga mopesa na mikivese yango wana. Ok, deuxième tour, fai na ti offrande, nga aleki na papier na numéro ya telefone, olela ti offrande, nabwakela diacre te. Diacre mosika azalaki atelemi, nabi molimo ya mibali dégage. Esika azalaki na ye juste Nzambe mpo eningi na miteka boye, na atelemi na molimo aki mobali esika azalaki na e oso na tiki, nalalisi misu yaya boseka bamona da soki papa molimo aki mobali ya mama na yo ya vu efundaka te. Bato to aza mobali etamba ndefu, etamba ndefu, batiaka libanda te, opuyaka bamama wana kota susu ya nakoma desi. Ado yo moko oyebi mongone mpe efundaka wa mobali. Sanga ti tonka na banzi kaka koloba bi Nzambe omosa ndenge yango fois boye ake babosaka basi ba deuxième fois mpe tozala kowanga mo. Ah, oza deuxième. Baza bo bona ntango lo moko so azala kowanga lombo. Merci à tous les abonnés de notre chaîne M La Grâce TV. Merci de nous faire confiance là où vous êtes. Bon, mais kolanda biso na M La Grâce TV, hein. Babi chaîne oyo etikala toujours ce matin kopesa bino ba actualité ya mboka Angola. Alors lelo naza vraiment nga mo te, naza na leader Pomba, hein, babengaki Mades d'Angola. Donc en même temps jouer deux fonctions. Bah, lelo tokomeka mpe kodécouvrir yango ensemble avec vous. C'est un artiste comédien, aza awa na Angola, aza koévolue awa, mais akoma mpe na ngambu ya Congo, mpona baoyo balandaka chaîne ya RTGA, balandaka mpe kuna na kati ya groupe théâtral ya Héros de Navigator. Donc président Navigator, topesi yo bambote place ozali na kati ya Kinshasa. Babi Madeste Angola azokoévolue na kati ya groupe na ye. Moi, je dis merci à mon patrocinateur officiel ya chaîne ya M La Grâce TV, le maître boss Ze Azaria Bapoma. Donc on a bokasite na ye, babi tocontinue à koévolue, toavancaka pour que chaîne oyo esala bolamu. Donc le seul maître oyo aza boss, hein, bapaki minene oyo azalaka, soki apesi yo likofi te, donc 1000 $ va te faire soigner. Alors opona likofi to opona mbongo? Donc équation wana na et puis suspense wana na tika yango mpona bino batéléspectateur ya M La Grâce TV, place oyo bolandaka biso. Merci babi na Empirex Longo, nga nga obenge Longo mingi, hein, c'est un bon tonton. Babi otali tonton, opamboli Nzambe. Ye nde aza derrière la caméra mpona kofacilite biso mosala oyo ekende toujours liboso. Babi so oza na posa ya bapamphlet ya solo, oza na posa ya basali na affiche ya solo conçu na bongo, hein, la tête bien faite, babi yake pa Longo Empirex, ozala jamais déçu, parce que ye nde oyo lelo apesi biso maboko na kati ya chaîne oyo toévolue. Mpona komonopolise vraiment maloba te, non, sepela pa Empirex oyo aza derrière la caméra, kotia biso na champ, tosola na invité na biso du jour oyo aza na plateau là, Isaac Pomba, à qui j'ai dit boa tarde. Ya, boa tarde. Bonne santé, Isaac? Ouais, santé vraiment tokos, ndenge mozomona. Poso santé eza bien te, peut-être peut ngenge tokutana te. Donc soki tokutanisaki, santé vraiment eza bien. Eza très bien. Vraiment komona, c'est un grand plaisir mpona ngai. Babi leader ya Petrangol, toyebi te tobengo ya Petrangol, leader ya Lwanda, leader ya Kinshasa, toyebi te, mekana un peu koexplicite biso. Te, en fait so obi leader ya Petrangol, otianga mama limité quoi, mpo naza leader na ya monde entier, mpo natalama déjà na chaîne ya monene le roi RTGA, seke bato bamikili bayebi ngai. Donc il suffit ata moto moko ayebanga, donc naza déjà ya monde entier quoi, donc vraiment. Oza ya monde entier, mais tomoni deux façades. Mais ngai na olinga toutefois na ba téléspectateur ya M La Grâce TV bayeba lelo Isaac oyo ngai nayembi na plateau na nga aza nani. Mades Isaac aza Pomba, donc nayebi te. Toutefois na présentation na yo nde oyo bana tout ya monde entier baolanda image oyo bakocomprendre so Isaac aza nani. Ouais, Isaac vraiment, c'est votre artiste comédien. Donc nkombo ya Pomba eyaka ntango nazali koimite na Pomba, et to na yo comprendre que ah, imitation mpe c'est bon, mais esenga nabimisa batala na ngai mo eza nzoto e nde yango nkombo ya Mades eyaki sikoyo kobattre nkombo ya Pomba. Donc jusqu'à maintenant nkombo vraiment eza sikoyo na top, yango wana vraiment Mades dango na l'homme RTG. L'homme de RTGA M et Mades d'Angola. Mades, mais quand on biso lo moko ya ki Mades pour que bato ba comprendre que réellement maki Mades yango, yango wana ozo jouer. Ouais, en fait na ki Mades no tokoloba mingi te, mpo biso mo toyebi yaya, bocomprendre nga kaka yaya. Babi basi to tosubaka ya ogunzama, toreglaka 3 jours, 4 jours, c'est comme 5 jours, 6 jours bainfection. Donc mingi vraiment ya oloba, donc naki Mades nakomaka nde bomoni tantine Mades d'Angola. Mais naki kati ya tendresse wana ya kimades, na sentir ki mwa voix rock wana eza kaka. Te, en fait nakoloba ndeni, lobi lokola nazalaki na spectacle, voix vraiment eza vraiment bien te. Donc ezaka te mpona kimades, pourtant vraiment nakotaka osenti mpenake kibomwasi moko ebimaka wana, yeah. Mais Isaac Pomba, parce que Pomba esi etikala yango mingimingi, biso bato apetre yango tomesana déjà. Obosana yango, fosala effort obosana, parce que Mades Dangola nde na minute yango eza sikoyo na makambo ya donc mo préféré moto abenga ninga Mades Dangola ke moto abenganga Pomba. Donc nakoma mpe so obenga Pomba, nakobeta carré mpo na olinga yango te. Eza dans le passé, ezalaki donc ezalaki lokola naza kodéfendre moto, parce que nga mpe nakomi na posa nasala baarchive na nga moko opele oyo nakozala te motu moko mpe akomi mpo ejoue na kombo na Mades Dangola, eza fier na nga. Mais yebisa biso nano nini etindaki yo nano olata oyo ezali griffe ya moninga ya Pomba, pour que pokoma osala yango? C'était dû à quoi? Bon, en fait nangaka nalakisa na bato ke naza limité te, nangaka na faire comprendre na bato ke naza vraiment artiste moko complet. Donc nabandi yango kaka awa te, na Congo mpe nazala koimite déjà Michou, mais ezwaka baampleur te. Donc ngai nalakisa bato kaka ke naza polyvalent, donc partout bolinga nazala na ozala. Ah, c'est que yo mpe vino ezalaki kaka baimitation. Te, eza baimitation te, yango na expliqué te. Nalingaka na faire comprendre bato ke naza polyvalent, naza artiste moko complet, naza limité te ke te ya jouaka classique, ya jouaka papa, ya jouaka kipede, non. Donc okobengisanga na groupe no, rôle tout opesanga na osala, mais nakoma kose basé trop na kipede. Ouais, c'est ça. Kimadese, toyebi ke derrière la caméra bamekaki kosoupçonner biso, parce que nga nazala un peu songisongi ya kotambola tambola trop, surtout na Petrangol na eza mboka na nga. Mais babi Madese Tangola, eloko esalaki ezalaki zinunu. Ntango amoni pede nada abimi na makambo na ye yaki pede, bon, ye mpe amoni tikanga mpe nakomaka pede mpo esala makambo. Bon, en fait, mpona bato oyo déjà basali bakombo liboso na biso, balingaka vraiment te koignore bango, parce que baza bato peut-être so tozwi sentiment ya kosala boulot oyo, tozwi yango na basima na bango. Donc kolobaka nazwi sentiment mpona bango, mpona nada, eza vraiment bongo te, parce que so otali pede oyo nga na cible na joué, moto apesanga sentiment ya kosala rôle oyo aza vraiment pede ya pede, e moto apesanga vraiment sentiment ya kosala rôle aza vraiment pede. Tokoyeba kombo ne? Eza vraiment Mi José. Baoyo bayebi Mi José na ndenge ya Petrangol awa, vraiment José bakobetela bino lisolo. Aza vraiment pede moko azali na Petrangol, donc azalaki pede moko boye. So omoni façon na ye ezosimba te na kipede, mais aofoxa yango. Donc apesanga sentiment wana. Donc nga mpe nalingaka nazala pede moko boye oyo vraiment bato balobaki: "Ah, mais oyo pede moko besimba nango na ye te." Mazaka pede, mais grâce à Dieu lelo mpe bato bakoma oyo bokoma lokola mwasi. Mais nasalaka wana intention teke bato bavumaki ezosimba na soko mpe wana intention soka moto atali nga comprendre: "Ah, pede azali pede moko ezosimba te", parce que motu nalandaki mpe so omoni façon na to ye moko oseka. Donc azali pede moko, donc genre kaka quoi. Ndenge ndenge kaka. Donc ndenge ndenge kaka. Ye vraiment moto ainspiranga, apesanga vraiment inspiration. Après nakomi sikoyo kobakisa mwa bamayele mokie epai ya bato da bafongolela biso nzela, bala Duchesse nde olobi, nada, babrifi. En plus bango to, en plus so toke na nada na brifi, toa mpe famille, parce que brifi aza vraiment mobali ya grande sœur nanga propre, azala na Bruxelles, Aigle Jaune wana. Vraiment so otuni, oyebi biso. E nada aza grand frère nanga, bala tout justement na famille ya banada. Yango mpe nazwaki opportunité to nakeki ya kosala na nada spectacle. Fo nayebike baimage mpe eza bato bakomona. Ere mosusu te, eza une façon pour toi ya kodiembela na basuccès ya banada, mpo tomoni ebele mpe bazalaka mpe akende mpe kina ligare na ye mpe bamikolo na ye te ya abwakisi na ye, ye moko asaleli nkombo na ye na bangenge na ye, etanke Kilwanda na mpe Angola no ti mpo osali makambo no mpe ya yo moko. Donc en fait, so nanu okomi place oyo olingi okoma te, eza na sasi to tia orgueil, ocomprendre. Donc so na bina mitia orgueil, peut-être place oyo nanu nakomi te, mais na raisonnaka nakoma. So natie orgueil avant, nakokoma esu place wana te. Donc mpona koattendre eloko oyo olingaka ozwa yango, donc esengaka fo kozala na komikitisa, patience. Mais nazalaka bien pa bato mpe barespectaka nga. Ngai mwasi oyo obungeli nga, quelque soit makambo nosala, na obosana yango makasi. Donc nde baloba so omaki nga une fois, loba nango full boss bina file. Donc so obungeli ye une fois, ye pa komaki yo 1500 fois. Donc nga vraiment aza donc mpona bato barespectaka nga, nga mpe na respectaka bango. So obungeli nga, ah, na obungeli oyo ebele ya trop, ya trop vraiment. Kutu nakoma atina niveau mpona kosala makambo Fally asalaki na bundi na yo. So boza makasi, obeti ngai mpo nga nazalaka bongo. Parce que Sango mpe epande babi le seul artiste comédien le plus impoli de l'Angola, babi Isaac Pomba. Ah te, so otie mpoli, obebisi kashe na. Non, c'est le, oh, eza moi le terme. Pourquoi? Bon, nayebi te, po biso deux fois toyokaka soni na baterme oyo ezala, il faut baemployer yango bongo, parce que le terme qualificatif oyo biso na minute oyo totia eza impoli, yango wana. En fait, so olandeli bien, omeki tuna à propos bagrand oyo tu bazala na ngolo, balobaki bango nde bapesa biso chance mpo tosala mosala oyo tosala awa. So baza 10, peut-être okutana na 9 et demi balobaki a respect. Eza mpasi omona nga vraiment na manke mokolo, et surtout nazala reconnaissant na basupérieur na biso bao bapesi biso sentiment osala boulot wana. Mais ndenge wana oti oloba na cracha, so ya crachele nga plus ke wana mpe nga mpe na odasuka wana. Sikoyo nabosani oyo asala, nakomolakisa mpe oyo nga nasala mpo nga napesi mpe devoir na moko oyo. Même bolamu moto akosalela. Bosana so olekeli nga respect. Donc soki nolekani na obanda otala soki oyo osala na oyo nga nasala, comprendre ke te tia oloba boye mpe asala. Po lelo niveau ya Ngola, ata batie 15 artistes comédien badefendre mboka, nazala surtout na ngai na osepelisa bato. Nga asala comédie te ke na ye wana natomboli elamba na se te. Nga mpena comédie ezala na oloba moto osanti mosala vana asala baspectacle mosusu etikali. Donc naza vraiment budo. So otuni mpona respect bave tout, nakende na président Gervis, eyebi na ye mpasa. Donc ye mpasa moto ya monoko, mais so otuni nga, c'était petit wana aza respect. Toke na ba papa Bidibidi, baza bezoka bamogondo, baprésident Mobutu, baprésident Buba, baza ebele. Eza mpasi oyo kaka beya biso ke mwana wana aza impoli, mwana oyo azanganga respect, eza vraiment mpasi. Donc naza vraiment respect na se comporter na moto oyo mpe ase comporter devant nga. Ouais, c'est ça. Merci beaucoup. Donc, je vous rappelle que vous êtes sur M La Grâce TV, hein, babi la chaîne moko. Ils ont découvrir toujours ba artistes ya mboka, hein, bazo obimisela bino toujours ba divers artistes, bazo sepelisa Angola, malgré M Soubino bosuka aka quelque part na Kinshasa, mais bobosa na pas Angola ba artistes bazalaka. Donc, moi, je vous faites découvrir que Pomba Isaac azala pe awa. Komesana sikoyo na Pomba nde, pardon, na Pomba nde sikoyo kozala mpasi, mais nga mpe nalingi osalela biso mwa eloko ya Pomba, parce que Pomba nde etikalanga, emarkanga na vie nde yango wana. Donc Mades, naomona ozosala omonika nde mo olobaki ya ozwi inspiration mpa motu moko boye asalaka, mais esimbaka te. Donc nga mpe naomonaka daa na humeur wana, na image wana plutôt, que ozosalaka Mades yango nde te ezosimba te, mais nde ka Pomba nde ezaka likolo. Donc na minute oyo na bafanatiques na 600%, 99% bango na bango osinga tikalaka na Kimades. Donc nga nazaka nga moko. Yo mo, donc peut-être bokokoma na 1% na ye, bokoti na 1% mpo na 9 tout baappréciaka déjà mosala Kimades. Donc ndenge na otoyebi biso eza voix, mais so okutani nanga na olanda RDG, landa siko kuna, ocomprendre ke azali na raison, ocomprendre. Mais salela biso mpe Kipomba mpo esala mpe plaisir, surtout na bafan nyonso ya M La Grâce oyo balandaka biso. Wana ko eza identité, faut quand même tozongisa bango. Ok, mingi aloba eza te, oyebi na bamboko nga asali bato na badegré moko boye, lelo ekoma baignorance, ocomprendre. Nga na mutu mobe nasimbaki mboka oyo na maboko, mais lelo na comprendre ke bana babimi ebele. Omona ye po alinga aloba mitiame, natali te, naomemele bongo te, parce que vie eza na balolenge ebele, comprendre. Lelo nga na ndima Nzambe na badegré moko boye mpo naomona makambo asala eza ya bien. Nga abeti boloko 15 fois, yango eza témoignage ya vie nanga. Namona monene na Nzambe ebele, babetango ba deux fois, mais nga abeti yango 15 fois. Keba, Nzambe abonheur, Nzambe amonene, Nzambe abien. Nga abeti boloko 15 fois, 16 fois komarka. Donc naomona yango ya grandeur ya vie nanga. Donc mingi aloba eza te, manzeli à l'aise, mfeli te. Bravo, merci beaucoup Isaac. Donc merci vraiment, parce que bolamu babi ezo ganga, hein, misala malamu mo ezo témoigner. Donc Ipomba et ezalaki incarnation oyo etikalanga en tout cas na mémoire ekoka kolongwa te. Là je dis merci epai ya Godard Eliko, Godard Eliko, le vrai Parisien, hein, na kati ya Paris. Babi tozalaka na mutu moko l'extérieur moko ya solo, hein, oyo asalaka bolamu trop, hein, azalaka toujours wana mpona kolanda biso, kopesa biso baforce. Il est le vrai Parisien. Donc bango tout, hein, bazalaka bango faux, le seul question ka azala vrai vrai. Babi Godard Eliko, mon vieux ya kati, tozala toujours wana parce que toza na Isaac, hein, l'artiste. Bozo comprendre ka batalent eza énorme. Mais Isaac, mais ka osunga biso, toyebi ke awa ozo koévolue, pesa biso na différence ya art ya Angola na ya Congo. Omoni ona ndeni sala na balance selon Isaac Pomba. En fait, différence ya art na Congo eza vraiment différence makasi, parce que nazali awa, nasali 11 ans, nasali 11 ans na théâtre ya Angola, mais na Congo nake nasali kaka 6 mois, mais na comprendre différence. Mpe différence wana nayebisi yo eza vraiment ya, donc ya ebele. Na comprendre que vaut mieux na évoluer, na comprendre que vaut mieux na évoluer na Congo ke na évoluer awa na Lwanda. Yango nakoma nango préféré mwa 3 mois na Lwanda, obimi sukili mwa 6 mois. Donc nango mo préféré nasala nanga théâtre ya Kine ke ya Angola. Po makambo na oloba fe nanga, Dudu Makengo ayebi yango, le pétrole ayebi makambo, po ye mpe tozala yalinga bakinya yekuta bisanga mpe tikozonga esu mboka te na président José Pelot mpe tiye kovaya na kino sala bulo mpo ozala batala. Mais na tel tema koto mpe daa tolona, nakotikala kaka kuna mpona libela te. Nakoma oyaki Lwanda, nabeti Lwanda ata mwa 6 mois, ndenge wana otilo ba 8 mois lisusu ande tokokota, tokokoma le 10 te, naozonga lisusu Kini kaka mpona kosala bulo. Mais est ce que awa ma comédie existaka? Te, comédie existaka, parce que biso so na bi existaka te, seke nanga mo na milongoli. Donc comédie existaka parce que baacteur baza, ekomona déjà baacteur mosusu bautaka Congo mpa ye osala awa, seke boulot mpe eza. Mais Kini eleki kaka Congo, vraiment eza na baavantage ebele, eza na baavantage ya visibilité. Donc na Kini mpo, donc Kini loso osali succès na Kini, yeba koyebani ma moko après po monde entier. Mais na Angola tomona mpo osali succès, esuki kaka na Angola. Biso sikoyo tozwi bagrâce, biso sikoyo tozwi bagrâce, tosali basuccès na Angola, yebani mpo Angola. Parce que ngai akenda ti Kwanza Suli, moto areconnaître nga artiste comédien. Nakenda kobimisa document biles na Kwanza Suli, bareconnaître nga artiste, esalanga be batambusanga na bawenzi, nazwa esenganga, basalisanga spectacle wambo. Oyebi baprovince ebele, bambanza kono oyebi. Donc bisaka biso tosali basuccès mpe Angola mpe reconnaîtaki, mais oyo basali mpe na bapetrongola pamba baza asali mpe succès kaka petrongola, moto eyebi. Donc so yake Rocha, bayebi ete baza mpe ebele. Okomprendre? Mais basala mpe ka effort, bakokoma mpe bayebani mpe. Leoviana Rochaka mama, lelo nalongoli répétition na nga na Kazenga. Pourquoi? Na comprendre ke na Kazenga déjà nasali oyo esengeli nasala ya trop. Namoni ke Kazenga yango mpa tosala, bato baondima na bango kaka te topesa na chance na Kilamba Kiage. Oyebi déjà mikolo tokutanaka trop place wana, donc tokoma vraiment répété na Kilamba Kiage. Eza kaka mpona nipo kaka na bato tout basepelaka na mosala oyo tosalaka, mpona kozala kaka te toujours fermé esika moko, Kazenga, Kazenga. Non, nakomi Kilamba Kiage mpe Kilamba Kiage nakolongola mpe suki Kilamba Kiage, toke su Bengela, groupe ekomi wana Bengela. Tomoni su Bengela esimbi, tolongoli su Bengela, toke su Lunda. Donc biso tosalaka boulot, Angola eza monene, yango na vraiment nde olobi. Bon, moi j'ai dit merci epai ya mon vieux Kungwati Sébastien, hein, C8 babi, mon papa de tongo, mon vieux de kati de tongo, papa nasola bien koleka, hein, ba boss tout bazala na mboko babi Kungwati Sébastien au C8, hein. Donc on asimaki mbangu bisika tokenda, tozwi mwa bopemi na biso sans ke badéranger biso. Tozalaka toujours wana parce que eza ndako na biso. Mais Isaac, na oyoko ozoloba trop sur makambo osala na Angola, makambo osala, mais makambo yango osala ndeti bato ya M La Grâce TV bayebi te makambo oyo osala. Yebisa biso makambo nini oyo Isaac asala na kati ya Angola. E so olandi bien, na mboka oyo toza premier groupe oyo peut-être topesa bagroupe ebele sentiment ya kofêter anniversaire. So groupe esali une année, biso bato tobandango. À l'époque nazali na groupe Nouvelle Vision, yango important te natanga. Le leader Ibuba nga asungi na nga. Toza bato vraiment tofêta, donc topesa bato sentiment une année pa bamoi mpena mama na fête. Biso tobanza, toza bato ya liboso tomema groupe province, tokenda mpena Wambo, tokangisi mpena bato po apa Wambo retu oyo lelo bato mosusu bakoma luka asala wana mbongo nde moko mpe to mosusu. Biso tosala yango, donc topesi bato basentiment. Biso tosala groupe mobimbe voyager, tozongi Luanda, mais basaleli biso barbecue, plus de 20 affiches. Baoyo bayebi barbecue plein de bato bayozela biso. C'est comme si touti libana mboka, mais touti Wambo, mais eza bagroupe ebele na Luanda esala yango te. Comprendre? Tozwi bagrâce ya oya mboka sika, tokuti bato baza na mboka oyo déjà, mais basali bagroupe esala ba 3 mois ekufi, groupe esali 6 mois ekufi. Babiso mpe toye, tosali groupe ebeti 2 ans. Combien de personnes ntango nasalisi groupe baloba aosala 1 mois, aosala 2 mois? Comprendre? Donc ndenge baloba, so Nzambe apesi vision, apesaka mpe na provision. Or apesi yanga déjà tout. Na bandi groupe 3 mois, oyo bazala, tozala na bango, totambola misolo, baza na baturquie. Na profite, napesi mbote vine mota papa solution, baza parmi bato tobanda na bango groupe. Bamisie Macon baza parmi bato tobanda na bango groupe, baza ebele vraiment. Donc baki bakimakima, bakoma mpe baingra lisusu wana esilaka te. Donc bakimakima parce que nga naza lokola coach, nga abenga da coach bacomédien kala. Nazwa comprendre moto aza na talent, mais ye po abima fa beta eloko. Napesa bato mosusu basentiment ya kojouer. Papa, yo fo ya na comédie, na comédie fo lataka be, fo salaka be, mais comédie ntango oyesenga fo zwaka ta mingi inspiration, parce que omoni bato basalaka théâtre classique bazwa na bango te inspiration te par rapport na biso. Po yo moto fo sekisaka bato, donc fo zwaka vraiment te ntango ovai na palo obule, ah, eloko nakosala ya sika mpona bafanatike na bazala content. Mais lelo mingi omona mpe ajoue comédie, mais so opesi ye micro, banda bandaki baloti lobi aoyebi eloko aloba te. Ye amonaka so akati bilamba nde bato basepeli. Ok, comédie eza malo, okoki nozwaka lelo nga na okoma mpe te. Lelo na okopie video, est ce que so okopie video bono osala bacomédie nde video asalaka? Lelo nga na okopie Mobikisi, est ce que so okopie Mobikisi na Kongo osala bacomédie nde asalaka? Eza problème te. Bamoni olati lokwa video, olati lokwa esobi, est ce que bimisa sikoyo bakomprendre bacachet ya moto na ndenge nazwa obimisa bacachet pomba. Yo yebi nga aza mpena so nalatiki pomba, moto akokabelanga mbongo, aloba pomba oyo Lwanda moto na changer bateni bazongi juste ozalango pomba Kongo te kompa. Parce que ntango oyimite moto, fo mpena mikotisa, donc fo mpena incarner vraiment rôle wana. Donc ata ye moso amoni aloba mpena ekenda mimoni. Donc c'est un peu ça. C'est un peu ça, mais, Isaac, sunga biso tangela biso 5 comédiens ya malonga, d'ailleurs. 5 comédiens malonga oyo oyebi ma awa apesaka makambo na kati ya mboka Angola, osentir que non, elongi ne mai etambo na oyo ayinda bareconnaître ye, atamboli na ndenge apalanka bareconnaître ye. Angola to na Kazenga? Non, Kazenga te, totia Angola mobimba. So otie Angola mobimba, moto wana bato ebele bakokota te, obika 5 wana susu mboni okotisanga kankina bato ebele. Non, oh, mais non, toloba selon mosala. Na boulot naki sikoyo vraiment. Naki lelo, mpo lelo 2022. Mpona minute, soki tobenaki sikoyo, moto ya liboso na otya na nga moko. Mponaki minute oyo mpena naki lelo, nga na actualité makasi na mboka, po TV ezoloba elo eleki makambo tu tosalaka na mboka oyo. Na boulot ezaka TV, eza nango CD te, eza TV. Donc na mitie na nga mo premièrement moto ya liboso, baartiste oyo baosala. Te, milongola yo moko. Na 5 ana na milongola bao baosala fierité, fallait pas mikokabola, mais yo tika baartiste. Natie nano en général, voilà. Opinga devoir nakoloba to ya te, parce que sinon olobi tuko naomona na kokota balakina. Non, likambo akando eza te, eza vérité, etika la vérité. Natie moto ya liboso Gervis Vie de Loin. Natiaka bagrand mpo eke bien. Non, mpo ekende te, mpo osepelisa bato, mais consciemment. Donc ozoloba eloko moko oyo yo moko oza convaincu. Par conviction. Ntango na otanga 5, mosusu bakoti moko batianga na cachet pecho aza mpoli, omoni solo na oboya. Nakunaka soki oloba ta naka zenga pamba, kunaka zenga na ngai nabimisa deya 5, mais nde otie Lwanda mobimba. Lwanda mpenza. Te sui. Eswa te, parce que yo mpo oza artiste comédien, oyebi surtout makasi ya moko na moko. Ingénieur Bob Didimbo ayebisi nga deya makambo oyo, donc il faut nazala mayele ntongo po aza conseiller nanga Bob Dibundu. Sikoyo nde na matangi ya liboso Gervis, e ya mibale natie naki sikoyo. Opesama. Naki sikoyo natie Niki Vie de Loin e. Mais apparemment oza trop fan ya bavie de Loin. Natie Gervis, natie Niki Vie de Loin, natie Abaranganga, natie Afande. Wana eza bato mpe naomona baosala bulo na mitso ya mpo aka Lwanda vuma ezaloya, eza bato toolamusa. E natie na masa nanga standard 5. En fonction de quoi oyo qualifié bango baza meilleur? En fait, so natie standard parce que aza moto na minute na Lwanda okamba groupe eza ya monene, le roi héros de navigateur e Lwanda, mpe en plus aoleka na TV RTG. So natie Abaranganga, aza mpe artiste oyo na minute oyo aza na makambo, baza wana na tembe ya ingénieur Timba, baoleka na RTVS 1. E so natie Afande parce que na minute oyo moto asimbaka charge ya nzonzing na ndenge na Lwanda eza Afande. Amona yango ntina ba internet akosangisa vraiment baartiste esepe bamboto aza. E so natie Gervis parce que aza artiste oyo aza lokola baartiste te balobaki nga joa na baconcert oyo yo moko osali affiche, yo moko osali affiche na yo, omemeli tudilu te. Ya mpena aza artiste oyo peut-être tudilu nde mpena moto abengaki fo esekisa, po tomoni bina fila yaki ya bacomédien yango tu baganga nga joa na baconcert, bajoa ye te. So ezalaki mpena mpo tudilu moto mpena atiaka bino wate so auti oya a, mais Gervis tomonaki ye misusu bajouaki te. Mamonaka nga joa boye, na joa naka togs ntina asimisa bango mobetela yango tulo, na joa naka togs, na joa nani. Donc Gervis mpe aomérité parce que tozalaki na ndula wate, aza le seul artiste comédie oyo apesa biso sufia, azalaki na podium wana aprestaki. E Niki Vie de Loin na tie su parce que na ndenge vraiment ya actualité so mpe na mwana mai aza mwana mai azovoyage, azokende baprovince, omona azongi. Apparemment ezali kaka trop etango kazenga, trop de province. Susu kasi te yo te. Totambolaka awa, ata awa kaka na motambaka awa kaka, est ce que bon reconnaître bato oyo otangi wana? Emona na toloba ntongo na biso ke ngai nayebani mona nse, nazwa konte kaka teke bato mpo bayebanga na motamba fo baza 20, nakokonte kaka ata motu moko so aza na motamba ayebi nga seke na na fanatike mona motamba yo mona yebeke nayebani monde entier, parce que na ndeti nga na oncle nga na Libi ayebi nga na artiste, ayebi nga na Madagascar, naza mpe na oncle na nga moko so azala kuna. So tokei na Rwanda, naza isifika mutu moko kaka oyo ayebi nga na bami mosusu na Facebook, mosusu bazala na babotswana kuna, mosusu na baethiopie. Ami nanga Facebook ayebi ke artiste alela mpe libanga motika na fanatique wana abike 5 ans natangi mpo na nga bango nde pour le moment baa na kilelo. Kilelo, mais nayoki ni papa bidibidi, nayoki même pas baza ba artiste comédie bazo koévolue na mbongo. Kasi yo ba 5 ti moteka suna na bino so opesi yanga mpe 20 songo oyoka 20, mais ntango. Non, ozwi beaucoup de temps pour réfléchir même mpona kosita ata 5 personnes wana. Kasi nazwi temps réfléchir, pourquoi? Mpona soki oyebaki make baza na kilelo, tu allais tout simplement ka citer directement. Te, yo oyebisi nga 5, soki naleki 5 eza esusu wana wana ekomi lokola eza su question te, ekomi lokola nga mona opesa bamakambo nalingi, mpo oyebisi nga tanga 5 ya artiste comédien oyo pour le moment baosala boulot. Donc oyo mpena biso babi toke libanda tokodefendre Angola, natangeli 5 eza bango wana. Bango wana selon vide. Te, selon nga mpo na nga po eza mosusu mpo oyebisi mpe tanga 5 mwa mpe akoki mpe otianga te, mais songo batianga te eza ignorance. Na minute oyo vraiment artiste oyo bayebisi tanga 5 artiste comédien na Angola bana makambo, so otangi ne nga te, atanga mona ose dérange na vaka, eza ignorance, abangi kaka. Ndeko na biso Konde Molakisi mpe azopesa makambo, eh? Ouais, kasi yo yebisa yanga 5, ndoko yebisa yanga 5, natangi 5 seke bango to batikali, tobomba bango, lobakisa su 10, tobakisa bango wana. D'accord, sunga biso otangela biso batakazenga, hein, baoyo mpena baopesama mosala imitation, hein, mpo apparemment namoni baimitation eza trop na ngambo ya Kazenga. Nayebi mpe te nini esala bino bongo, soki manque d'inspiration, soki manque ya boulot, soki nini, tocomprendre te. Ah, donc ocomprendre déjà que imitation eza mabe, ocomprendre chance na tika seke. Sentir yango, hein? Seke fo lobela mpe wana bazalaka ti loba tika chance na tika. Nanyoka me mabe ekomeka to journe bien, aolandaka pomba. Ah papa, me nadani bino ti alanda pomba, nakopoyenga moto koma kosanga mpasi ya mais nacomprendre ngambu na joue pomba aza te. So oganye bato ebele bakomoloba po azwi kasha pomba, yango esali ye nefsi. Ah, bocomprendre sikoyo na maître pd bango moza bakao mona na quatre artistes basangani baye far compte nga nabeta bango. Junior Belgrade ayebi so okutani, otuni ye concert obeta na marathon ya le 2 janvier, obengisaka quatre comédien, artiste nini amelisa bato pembe, akoyebi so taka basangana mosuku batia joue te maya komi coach na biza omona somo na gumba bango tutu kao. Mais toloba mpe vérité, na niveau ya Kazinga, biso nyonso toyebi ke Ibuba moto aliaka bino. Boye ata mwa keto wana ezali boye, otanga kombo nde, ngai nayebi ye ayaka na ndenge na ye moko ya kitonalité na ye moko sans imitation ya moto. Kasi te, bonga leo makambo naozwa na imitation na ke boye basu na imita nada te, na imita Brifi, na imita La Duchesse. Soki to boyebi ngai imita bongo, soki toba nada imita nani, mpo La Duchesse abimi liboso, nada abimi liboso ya Brifi na style wana, saka toba mpe nada aimita La Duchesse. Ya nada déjà, mama Loso, mami Loso aya aloba ye mta inspira ye. Ototanga na Ibuba, yebi teka Ibuba koma pd awa na Lwanda. Ibuba joua bato kutu baganga na nkombo na nga na concert ya Belgode abeta le 8 max. Soki tolobani alandi nga mpo ajoua ye te, ekomi raison ke o tosala towana opération, towana opération asala rola moninga jamais. Ye soki na Congo so basali rola vie de lo mpo oyela biso opération asala rola moninga. Ekoma nde ya bongo. Kasi ekomisaka bo po akompanyaka tie sibi jamais nga kojour alata bretelle, nakangi liputa, natie veste elemba lemba ya bakoko o point opération asala rola moninga nani na osala yango te. Eza sikoyo akomprendre ke mwana oyo ayeba makambo fonga mpe na copie, okomprendre, napesi bato basentiment kipede ebele ozomona. Na Kazenga. Ibuba ajoua rôle na nga na nini, bato bazala bayebi bamasa na nga, bamasa na nga babengaka bacombo, baprésident Nok FNB, baglodi Lidusu babenganga, babos Pegi Tshombo quatre fois papa babenganga biso. Oh, mais tokopo te, tokuti susu mpe tokuti mades mosusu wana. Oh, ya solo seke bakolo mibale nayokaka ntongo boyo ezalaki akomonaki papa eza na makambo te, yango mpe na minute oyo naleki bango tu mpo na ye su na makambo te ke asalaki pomba, asalaki pululu, asalaki vie de loin na ye sikoyo na kimades kinga moko kisikoyo. Mais kimades mpe eza yo moko to, en réalité falo ya nde na kizak. Te, kimades yanga moto na nde yango napesi exemple moko. Soki obi kimades yanga te, seke toloba mpe nada akopia motu. Effectivement, inspiration ezali kaka quelque part. Oyebi so otamboli Kinshasa mona mpo mona mutu na cachet ya pomba eza pasi apa ba oyo toyebi ke motu takoma so atie monoko boye pomba comprend, mais na kipede nde nga dalata na vite tolobaki nde dalata le roi La Duchesse, ocomprend. Seke wana nakima vraiment, donc nakenda vraiment na nzela moko pene yanga moko. Ngai nakopesa bato sentiment bakomona te lokola nga mwa liputa atie peruka, naseka mabe na palais, babengi wa moto abenganga Junior Belgade, babinanga e pomba, mais petit nanga fo vanda, oyebi boulot bakopie yo, bato bagangi, baprésident Givita babenga ngai, baseda lilanga babenga ngai, donc bato ebele babenga ngai, tomoni yo komisu a yo panda kozala te. Mais namonaka kaka bena comprendre lelo na osala vraiment eya na temps ke bato mpe esalanga bien mama. Mais soit disant toyoki mpe yo mpe mikolo rando na mabanga polulu, mais finalement boweli lisu nini? Toyebi de ozalaka no impoli, ouais, to wana toyebi. Sikoyo bino mibale boweli nini? Eza nini nauta oloba, so oza baœuvre no osala avant bato baya mboka, faut garder yango, comprendre. Lelo omona eza na bavie ebele na Kini, so peut-être bakoma mpe ozanga peut-être respect pa Fali, akoma ozanga bango respect eya parce que ye alika amitia omoso wana na baarchive nde osala eza na sens to bando ozongisaka bana oyo baoya petit na nga asala boye, po ntango yango teza petit nga asala boye, ye mpo olinga to eso oye mpo asalaki le ocomprendre, eza bongo. Donc ye nanga toweli eloko te, eyakake moto akosala buloni mpasi peut-être kaka mponga atikalaka koimite bato bango batikalaka tilo na bapululu na bango batikalaka na ba. Oyemi te bidibidi mwa aza na Angola, oyemi te mobikisi mpe na akufi te. Donc na comprendre kaka eza berere po quel genre producteur moko olinga video aye na Kini, babengisi yo, video oyo osala eya pasi, aofina papa, aofina mama, limbisa, aofina. Siko peut-être biloko wana ekoti keto menga to nauti Kini to na ye ememelanga babagage d'esprit na baartiste ebele. Place na yo comprendre ke art Angola ezalaki motema mabe, comprendre art mboka oyo moto mosu omona aza nao malingako te. Yango nazala éveillé, surtout na biloko na ngai ya komela, ya kolia. Donc nakóma nango prudent makasi. Moto mosu omona apeso gentil, aosekisi yo konte oyo anga, mais place mosusu abudaka na ye, abukaka na ye yo mapano so aye amikiti oh père, mais na coin aolinga amemelo na yo. Comprendre yango par rapport baréalité oyo namonaki. Donc na se discipline vraiment. Donc nga na monde art na bacamarade te, na monde art donc bazaka simplement bacollègue. Donc ntango nabi camarade te, seke eza mpasi mpona tikili eloko na nga omela, eza mpasi mpona tikili eloko na nga olia. Po lelo mpe so otali, tozwaka baconseil par rapport à baréalité oyo toomona. Eloko so otali président ya biso Vue de Loin, etango akóma nango eza parce que alekisi ye trop confiance peut-être na bacollègue, aomonaka ndeko, mais peut-être moto wana azwa ozwa ndeko, azwa ye ndeko te. Ocomprendre déjà biloko moko befo tozwaka mayele, eza te kozela non yo moko ekomi loko ozwa mayele. Non, faut comprendre ntango baopesa conseil mpo moningano, mpo apara na ye soki ozala na eza temps mpo oprofite, obénéficie nango. Kozela te mpo koya su na likama wana mpo ozela su deuxième conseil. Non, peut-être papa na mpo ozela su takoyida komikufela. Selon yo, pourquoi art ya Angola ezoko avance te? Art ya Angola soki oyo te, parce que motema mabe no eleki makasi. Tokoma okota barancune moko boye, eza nango na ntina te, mais moto aluki kaka bokotani rancune. Pourquoi toavance te? Moto akocomprendre ke film oyo naosalisa mades aza important place, mais tellement ba12 eza peut-être abengisa da trois personnes oyo bayaki liboso na ah ye te, kotia ye te, azalaka boye, ye bandako moko akende kini, komaka kini, bandako moko akende kini, akomonaka na RTG, akomona obude bato. Mais moto ayebena reconnaître te place oyo totie mades akosala yango bien. Alors obenga to mosusu matumbu, otie matumbu asala wana. Ntango otia matumbu asali wana, matumbu mpo akoki te mama film. Peut-être nga mpe na ngai natalisa mpo bato ebele film eseni to avance te, ocomprendre. Donc motema mabe eza nanu makasi. Donc moto so acomprendre ke temps na ye oyo asalaki de eleki nango de esili, akomi oyokela sikoyo biso bajeune talent oyo toye na temps na biso keto. Ntango osala ye tano, bato bayokelaki oketo te. Ntango domoni ke tano de eleki, okokoka nosu te. Soki okoma pasteur, okomi no pasteur. Soki okoma menuisier, okeki menuisier. Nga kutu komosanga bien, tozalaka bacomédie ebele na mboka, me nakoma namona mingi bakima, misusu bakoma ba DJ, misusu bakoma bachroniqueur, bachroniqueuse, misusu bakoma babaraman, misusu bakoma bacommerçant. Arepetaka na ye te, atikalaka comédien. Mosusu atie na choix ye wana comédien te, comédien omoni ah faut travail po eza lokola joueur sans entraînement zéro. Yango mpe mingi baokola te, botie na spectacle bainspiration eza te, mpo yo oza kaka wenze, ozeli matanga, olati oko joue wenze, okosola botiaka na fiche mona joue te. Art eza neti oyebi nga nazala na référence esika na répétaka. Donc nazanga na répété te chaque lundi, jeudi. Nakoloba mpe ke nakorépétaka su te. Soki totili oyo bapere na biso besu, baprésident Esobe, baprésident Saisai, barépétaka kaka po otalaka sans répétition na okoma limité. Eboyo yo motu okomi na baniveau na bango te, osala wana théâtre ya Angola oyo ta mosusu mpe nano boulot te, kendaki ekongo, mais oli sous répétition te, ose base na cope. So oza commerçant, balimbisana biso, so oza commerçant, tikaka na cope, ke cope na yo so oteka na kikolo congolaise kwanza, vanda banda oteka biloko otekaka, oliwaka mpasi bacomédien baza omulo biso, ocomprendre. Mais Isaac, toyebi mpe ke okende kotia mutu ti kotia mutu pa mare na biso vi ya Queen Mada, esuka nde? Te, wana soki ayebi eza archifaux. Moninga te, nazwi ampleur na kombo ya Pomba, nazwa bacoupe ebele sollicitanga nga bacoupe ebele sollicitanga, mais eloko na garde. Oyoka sango okenda pa vi ya Queen Mada. Mare aza grand star ya mboka na biso, toyebi, ayebani partout, nakoboya ye te, mais natikala nde okende jamais na groupe ni so otuni baabanga bato basala kuna, baoyebisa yo. Natikala mpe, natikala kokende kuna, natikala mpe orêver groupe wana te. Nouvelle Vague, Nouvelle Vague, natikala mpe korêver yango te. Eza te ndenge mabe, nga bagroupe ebele na via na ngango teke fo nakende kaka non, comprendre. Mpona nazali wana nabatela dignité na ngamo. Lelo groupe oyo, lelo omonaka baartiste ebele na mboka oyo basino bavaleur te, parce que atambolaka, azalaki lokola dendo, akako kovanda esika moko te, akako maîtrise kombo mokie te oyo akomi nango. Lobi na groupe wana, lobi ngo na groupe wana, yango yango lokola succès. Ok, amisilisa ngai na mosusu amoni nga butoa se pomba wana donc akomi na sentiment ya tosolola, mais ntango da oleka leka bagroupe ebele te, moko ye te. Valeur esili mama, comprendre? Faut kobatela oyo ozali tika na neti kobanda nakoma su na TV. Orgueil ya makasi. Orgueil te, nakoma su na maîtrise moko. Politesse ebakisi. Yo kaka na kimpolitesse mpona makaba nani, ça va. Non, na orgueil yango nalobi, na orgueil na kimpolitesse ebakisa mpo fundu nyonso. Na makambo nga alobaka nde vérité, parce que vérité na ngai ebimaka mabe, mais na makambo bato te. Donc bato mpona kasi oyo asiri nga ke naza impoli, sala mpe interview mona bato nga maka baloba yo omakanga. Toya kosala micro baladeur mokolo mosusu na kati ya Petrangol, parce que eza banda novandaka. Toya kosala quand même micro baladeur, toyeba pomba si réellement ozalaka impoli nde toloba. Et surtout kutu na quartier na ngai na Petrangol, ah vraiment, toboteka bato mosusu bazalaka mpe ayina na yo, osala eloko te, boswana te, eloko te, mayina yo. Mais so botuna 15 personnes, peut-être bozwa 13 personnes bapesa babon témoignage mpo na nga. Mais tokutana awa na kati ya Kazenga, baartiste comédien nini bazo koinspire yo plus, bazopesa yo maboko, ou soit yo mpe na part na bango ozo kotire quand même quelque chose ya bien, ezomeka komata yo na kati ya carrière na yo artistique? Na kati ya Kazenga, na watia papa C4, na watia artiste Mississippi po aza mpe courageux, ngai ngami bacourageux. E na otia Niki lisusu mpe, na otia po azala na Kazenga, Niki Vie de Loin. Ye mpe nayebi te, kala mingi te vraiment bomona bagag tobeta mades Niki Vie de Loin, bato vraiment bosepena makasi. 3 déjà, obi 5, na otia Zetouin et Mabanga Polulu. Te, ye te. Pourquoi pas? Natia daa Pululu moko bona, natia susu de Pululu odéclare kuna to natia de Vie de Loin, ye te. Nga mposa bazala momo, ye te. Zetouin apesi Zetouin wana natie. Pourquoi? Akimaka mpe, akimaka nini te te, akimaka bamosusu. Omona bandi Pululu ton, omona tongo mpe kimi nango. Mosusu mpe omona bandi Mbuta Masebe, omona ton Mbuta Masebe kimi. Parce que Zetouin so Masebe mpe na mboko baza. Baza o kasi angola tokopiaka tuti so kutu omona Ngola artiste tuka so bino ya Congo ozika succès yeba mama na Ngola tokokopi o. Aida, tozomona ba Aida te, mpe tomona Aida na ndeti loko mwa mwasi madela abetaka Aida. So nazalaki mwa mwasi, siko naomba nasalaka mambo Aida, baboyo yo bolingi kaka nyonso bayebaka yo mpona na capacité. So olingi, lukaka tosala émission. Basalela biso mwaki Aida mo esala biso plaisir. Non, tokoti yango kaka, tokota ngo kaka moko, salela biso mwaki Aida. Non, esi oyebisa biso multi, voilà, oyebisa biso oza ozoka incarne barole nyonso. Epesi bamoto wamona komi nyonso na ndenge akini mwa ya ngingi, donc tovandi mpe babala mouvement nzombo ya sao 24 oyo bayebi. Te, nabombe nabombe, pardon. Mokolo ya foda vena alati lokola fo eza surprise oyo peti nalati bongo Aida mpena osutuka. Aida mobali abimi na Lwanda awa Ngola, tozala amona Ngola yango place na biso ke baartiste baza. Po so omoni artiste akomi na niveau ya koimite motu mpe bato baofélicité, seke ayebi tala, seke aa na travail. Mama ya nzaka te nde ozalaka boye. Motu mosusu mpena abima osala émission lokola aye, bato babengi e tomoni film moko oloba yo mona esali bien. Soki mpo so omoni bocomprendre aza bongo, oyebi kosepela makasi. Donc so omoni vraiment moto aza artiste aza koimite, donc kokitia teke oyo aza local, non, donc eyelakisake aya na talent. Alors Bobo Kizengi, salela biso ata mwa Bobo Kizengi. Ah, bango mpe mokoni bosala nga mpe mposa bato basala yanga mades, tuna bato biso bomeka basalaka mades. Saba Makemba, toke na Makemba. Makemba nada ya nanga, baloba kaka babi nada Makemba yeya oyo na baloba lisolo monga mona kamwa aosala na hotel. Ok, na hotel wana aza osala, azali kota réception, acomprendre te couple moko bamindele mibale eya. Ntongo de couple na mindele eye, bakoti na chambre yaya, bakoti na chambre, baosala ekobo, mais oyeba te loo te neti kaka bato baotala TV. Aza couple moko ya baafricain, ya bato mwindu, nayebi te so baza baougandais so bakondi ya. Ntango bakoti kaka na chambre, 10 minutes ebele, mwasi akomi oloba: yo nalinga opesa nzoto te, yango nalinga nango opesa nzoto te, obomanga pamba ya Johnny no mokolo ya suka ozwi ya Nada Makemba. Pardon, balobaka kaka, nayebi ke nde mpona kokende kini na 8 mois, soki Nzambe asungi, mpo alobaka makambo eza na projet, soki Nzambe asungi, na kosala su deuxième spectacle na ye wana vraiment ekota ti na baplateforme et tout ekota e na oyemba na ye mpe nzembo moko, parce que ngai na s'inspiraka na bato baosala mosala bien. Auto aloba eloko moko, babi baartiste comédien tokóma na limité. So okoti na bar, omona soki oti mpe na bar, donc osili konda, aloba vraiment osili. Masolo mpe esili. Osili mama, osili. Mais so ozongi na palais, ozwi succès mpe moto aotoyosi na TV. Mais apparemment namonaka ndeti na kimades oyo ozojouer, apparemment mwa masolo mpe esilako. Olingi abetela combien de masolo na Kimadesi ya Zalo? Bon, na Kimadesi esalela biso 3 masolo, esala biso bolamu. Hormis bêtise, bimisa bêtise na kati ya monoko na yo, longola bêtise, tokɔta na normal. Normal, ouais. Mades na Kimadesi, hein? Ok yaya, bino mo boyebi mboka Lwanda nde ekoma kaka na mboka ka ya Lwanda. Yaya, navanda na nga te, nayokuta na mobali mbo azobenga nkombo Sebola. Ok, nayebaki utilité Sebola te. Nga nayebaka Sebola eza koma moto. Ok, Sebola na mboka oyo eza litungulu. Na mboka ya Lwanda, Sebola eza litungulu. Makopa nga ayeba te. Nake na weli, nakutani na mama moto vana ekala na ndenge ya Kongo. Atuni nga: "Yaya, oni santé na bi bien, mama? Est ce que bongo pai aza bien?" Nga tellement nayebi kaka pai elakisi bana moko, Sebola aza bien. E mama, naotuna Sebola te, naotuna yo mobali na yo. Mama ke Sebola te, abi Sebola ya litungulu. Esika nazalaki, mama, na milele ya deke moko ozoyede toke mobali nanga komona Sebola elakisi litungulu. Pardon, nabanga mbala moko. Donc ata za Sebola eza lokola kombo mobi ya mboka ya bien. Oke nango litungulu. Soki naboti mwana, apesaki kombo Sebola, yango aza litungulu. Nina yo bule esangi ngaso naboti mwana, vraimen azala ne mavakala ke ezala Sebola, vraimen azala ne mavakala, vraimen azala ne Bocwana ke ezala Sebola. Po Bocwana elakisi? Bocwana eza kombo ya mboka. Merci. Nasuki te, nake na deuxième ya navanda. Babengisi église séminaire, babinde toya na église a bana basi bavanda boye, mibali bavanda boye. Ya nde nalati ye kabe, nabike na mwasi, navanda esika basi baseni, basi baza. Tokóma na ntango offrande te. Tokomi ntango, tokomi na ntango offrande, tooleka moko moko, toopesa mbote, toopesa offrande. Naleki premier tour, napesa offrande. Namoni kaka Nzambe aotutanga kaka ya fo leka lisusu. Ok, ti Nzambe aotutanga bongo, motema na ngai elasike fo diacre amopanzi na sani, tobeta na diacre ya likambo okama. Ntongo oleka deuxième tour, nga mopesa na mikivese yango wana. Ok, deuxième tour, fai na ti offrande. Nga aleki na papier na numéro ya telefone, oyo na ti offrande, nabwakela diacre te. Diacre mosika azalaki atelemi. Nabi: "Molimo ya mibali, dégage." Esika azalaki na ye juste, Nzambe mpo eningi na miteka boye, na atelemi na molimo aki mobali esika azalaki na e oso na tiki, nalalisi misu. Yaya, boseka bamona da soki papa molimo aki mobali ya mama na yo ya vu efundaka te. Bato to aza mobali etamba ndefu, etamba ndefu, batiaka libanda te. Opuyaka bamama wana kota susu ya nakoma desi. Ado, yo moko oyebi mongono mpe efundaka wa mobali. Sanga ti tonka na banzi kaka koloba bi Nzambe omosa ndenge yango fois boye ake babosaka basa ba deuxième fois mpe tozala kowanga mo baza bo bona ntango lo moko so azala kowanga lombo. Yembele biso na nzembo ya lombo, lokola olobi mpe bokoka na bavoi. Azali na bomoi. Tika pardon, tika mpe lombo ayosilika pamba. Aloba tika akazika na tie na voix ya Verambo. Tika pardon, oyosilika pamba. Verambo mpe mwa deuxième voix no esala mpe. Tena bana na fani nde abanda na sia. On veut dire mopa bazoyemba yo, on veut dire mopa bazoyemba yo, kria ya oyo koya iya amiamamiamami nzembo ezali bende bali banzembo beti pardon mpe banga yango wana nakotaka banzembo tezali kwa nzembo ya bien Kofi nayeba bien zela. Sylvie, Sylvie, oh, Sylvie, mama, mama, Sylvie, oh, Vidi Sindoye, bwana Bobina, Kriya. Yeah. Merci beaucoup de vous avoir très nombreux devant vos postes téléviseurs, devant vos écrans, devant vos iPhones, nos iPads, de nous suivre sur Am La Grâce TV. Vraiment, nous tenons déjà vers la fin à l'émission na biso. Hein? Donc, c'est Isaac, oh, invité biso lelo na kati ya Petrangol, hein? Banda na ye quoi. Donc, toyaki mako faire bino plaisir bo découvrir ba artistes oyo bazala awa na Angola, ndenge ni bazo ko évoluer, ndenge ni baza kosala moi makambo na bango ya bolamu mingi. Alors Isaac, message fort no mpo bafan nyonso oyo balandako na ndenge ya RTGA, na kati ya groupe théâtral ya Les Héros ya Navigator, okoyebisa bango nini? Ouais, message na bapesa na bafani na yango balandaka nga lokola bavie na nga, ba fiche mongongo millionnaire ya Kwanza, po baza mpe na bato balandelaka nga trop. Et président Palou Chalina, Dode Chalina, Bosi Simple, Guardiola Plata, Platini Kanza Chalina. Donc wana mpe baza bato balandelaka nga mwa trop. Message nakopesa bino: bozalaka toujours branché. Nazalaka toujours nde bolobani nanga te, petit na nga artiste na biso nde okoti TV. Donc continue toujours TV, kotika te. Donc nazalaka wana, nayebi ke bozala desi te, nakotika TV ti moko nakokufa. Donc wana vraiment na assuré bino. E huitième mois lisusu nde kaka nazoloba nakokende suki, parce que pièce oyo déjà tobandaki, pièce na biso déjà toleka, tokomi presque na 9e épisode, Mombonda wa Tiwa. Et mpona bato bacomprendre te, elakisi mombonda ya moto. Donc mombonda eza vraiment mombonda tiwa wana nde eza moto. Donc titre na biso eza vraiment na mombonda, eza mombonda wa tiwa. Yango wana vraiment ezoleka. Toza da na 9e épisode et samedi ezoya ezala déjà 10e épisode. Et na bafanatike oyo tosu bolinganga, tozala su wana le 26 na Casa Dubai na ojainda wana Teka Face Festival. Taka wana eza festival Teka Face ya Kazenga. Donc soki batie oyo te kuna, seri oyebani te aninga Kazenga. Mais Nzambe asali nga grâce, baevre ndenge ezomonana, babengisi nga mpa Afrique Énergie mpona batiaka towa te. Wana relation ezoloba. Te, eza relation te, eza mosala mama. Rani abengisanga na show na ye, Rani Strat, napesi bango te besika aza ordre national na Gabriel trois fois mobali. Babengisanga, napesi nga, apesa baartiste kaka sentiment. Ntango babengisinga, comédien moko akenda kosenga nga mo témoin, otianga mpe nde botiaki Madesco baporte lokwa toya mpe na bayoko na bino kuna na maboko, tokotiaka kaka mpo esalaka bien. Mais nga siko batiaka na bayoko na nga te, na kila maquillage, comprendre. Donc Teka Face wana, babi moto batie te kolela te, elakisi kaka esalaka nde bolo. Elakisi kaka asalaka makasi mpo barelation. Makasi mpo okolisa su relation, mpo omoni sans boulot mpe relation kokonte te. Eza makambo biso nde tokomi bato omona Fally nde abetaki kani, tokomi kaka relation. Non, ezala baevre na ye mpe egangaki. Tricage mpe ezalaka, mais naboni na okota na affaire. Te, ezala baevre moto toyebi na ndenge ya kini. So lobetaka to 5 artiste bawasa fierité mboka, so babina normalement tolongola nini, tobalaka na Fally wana eza normal. Selon yo, kondeti na ngai na obanda na Wata. Bana Wata. Alors baprogramme ya groupe, comment bozo koévoluer? Est ce que barecrutement ezali? Peut-être que moi fille moko alingi mpe ateka face na ye, aza na mposa bando okota asala théâtre. Est ce que barecrutement ezali? Ouais, mpona bavrai bachéri, bavrai bajo bao vraiment bosepelaka kosala art, bosepelaka boza baartiste comédien, bosepelaka kosala art dramatique. Donc toza wana vraiment na Kimbangu, ndenge na kotoloba, chaque lundi et jeudi à partir à 9h à 14h. Référence eza kaka Bar Junior, torépétaka wana chez Kumbwati C8 wana. Vraiment boss moto apesa biso espace, tozwaka bachambre ofele. So osisi répétition, olali suma 2 heures du topemisi sumo yaka wana, omeli biloko ya kolia mpe yaka wana. Donc Kumbwati Sébastien C8 wana mpena babi moto asimbi biso. Et donc baza wana, ye na Pablo King les grands déclarants, baza mpena bato bazosoutenir biso. Et so mpe nabosani te Nico Kai, formateur de boss, baza bato osu bazosunga biso vraiment. Groupe Héros de Navigateur, JM Ntanga commercial wana mpe eza bato oyo basouteniraka groupe na biso. Na otanga te, moto bato basouteniraka eza bato wana. Tangi Pablo King le grand déclarant, charge moto asoutenir groupe Héros de Navigateur, Elwanda asoutenir par artiste, et Nico Kai formateur de boss, yaya Diego batterie, baza bato bazosoutenir biso. JM Ntanga commercial, ye mpe azosoutenir nga. Pegi Tsombo, jamais atikanga. Raïs Chereval Alpha Sinku, jamais botikanga. Wana eza mpena bato nanga. Fiche mongongo millionnaire ya kwanza, boss Francis Bokungu tia foin asomba chez bino mo bata poto ti bata poto mpe bayokana ti. Bayoka. Po bebeke naza partout. Eyokana toujours. Na bo wana bata Bruxelles, nabozani te Aigle Jaune, grande sœur propre, mwasi ya pembe ya soin. Toke na Paris, tomoni mon vieux Pito. Toke na Brésil, tomoni HK Boa, maître Lou. Toke na Belgique, tomoni Tanti Sivi, Myriam Dedomo, Karine Luzolo, Irène Dedomo. Toke na Angleterre, to na Turquie, toke na Turquie, toke na Turquie, namoni Yannick Mbala azalaki na Turquie. Namoni lisusu Baloteli Lofonge, namoni lisusu Baloteli Lofonge, moninga ya Benia Fobe lisusu wana na Turquie. DJ Adida, yo mpe nabosana te na Turquie, baza ebele mwa tro libanda na États-Unis. So toke, namoni master nanga Plamedi Michuri, master nanga Plamedi Michuri, Plamedi na ndenge akini Luzolo wana, so na ndenge ya États-Unis wana azali na ndenge alwanda awa. Mpona sukisa na nga, nake na ba DJ basalaka nga mpe nazala DJ Procureur Kibokolo, DJ Gloire MP4 Kibokolo, Umakoza Simpli, pardon, DJ Glodi Kitambala, Ojainda toujours, DJ Dezena, DJ Chabani, ba DJ tout bozala nanga même moko boleke ebele, ba DJ F Master, ba DJ Diama Chunga, ba DJ Champagne Kinga Mboka, boza ebele. Bamanager Elvesh La Ponga, po bango fo bwaka bango, basesaka po tozalaka bango baévénement, bato basekaka. Elvesh La Pulga, Elvini Wata, Rani Stress, babi ordre national toujours, Raphaël Staff Dynastie toujours baza wana na ndenge alwana mpe bapesaka makambo. E Frank Énergie lisusu, bambote ebele. Staff montage mobimba, Avo Pacheco, DJ Kitu, bwana motema de cœur, on est ensemble. On est ensemble, pas de souci. Merci na bino nyonso bopesa biso attention particulière na bino, tolingaka bino mingi, hein. Continuez vous abonner na chaîne na biso ya M La Grâce TV, hein, oyo epesa bino baactualité ya mboka, donc bozala jamais, jamais, jamais dessus. Moi, je dis merci à ma petite sœur de cœur, hein, la petite sœur à sa grande sœur, Carmel Miezi, la métisse noire, Babi, la miel incarnée, hein, la miel incarnée dans nzoto mutu, Carmel Miezi, gros bisous à toi. Et là, je vois mon petit frère propre, hein, l'ingénieur, oyo amesuraka 1 mètre 89, hein, donc, Babi tala moulayi, tala mbinga, okomisi Nzambe, la tête bien faite, hein, mon petit frère Ismaël Miezi Tumbolo. Gros bisous à toi. Et pourquoi pas la famille Bapoma, hein, namoni tia bana Dadino Bapoma, Babi otali mwasi yo moko opesi na Nzambe bizu, nde tomona ye nzembo wana oyo te kobeta kamata bizu. Donc biso topesaka Nzambe bizu parce que totalaka Dadine Bapomo, mwasi ya kitoko, azalaka wana mundu ya ngolo kaka lokola merveille. Toute la famille Bapoma, je vous salue et je vous dis merci bisika oyo bolanda biso. Vraiment, Isaac, tozongeli yo parce que namoni apparemment ozongeli, obosani dédicace moko. Namoni bato moko bazangi wana place nabwaki bango te, vedi bakoninga mpo ndenge nalati boye eza mpena bokasi te na bango. Staff Union, président Chico, Boss Norli, staff Union toujours, Kalaba, staff Union, Bola se Pomba ya staff Union, baza mpena bato basoutenir. E soki nabwaki ye te lisusu, balobi mabe eza makasi. Kecha la patrona, babi mwasi ya mobali moko, mwasi ya star, aza star, mwasi ya TV, star ya TV, nyonso ya TV, mama ya TV, bana ne mpe ya TV toujours. Toujours, merci beaucoup. Alors, merci. Na bosa biso. Et na bosanité, merci na Rossi Rossignol Osembe Matok, les réalisateurs, il y a M La Grâce TV et toza wana pour na bino. Donc, je vous dis au revoir et à bientôt. Ciao, ciao.